mokili pasi mokili pasi mingi bona nini na mokili eloko ya malamu ezali te nzambe ngayo mbote balandi ya chaîne na biso HBTV apesi mbote bisekanche bozali eza humble servante na bino Fleury Malonga la mignon de la presse autrement dit Rebo de la presse apesi bino mbote partout bozali wana moni ale Sokoto napesi mboto napesi mbote pa ya Serge Kimbukusu le sommet de Belgique napesi mbote na famille nyonso Kimbukusu napesi mbote na famille Malonga nyonso na poste ingénieur na ngai JP napesi mbote cameraman na ngai Lenda ya Kido ya Beto Vanda napesi bino mbote awa plateau na ngai azali na mosala ntango fa Robert akoloba ya biso thème na biso ezali thème na biso ezali sur le coronavirus wana namoni Omar Katunda namoni maman que j'aime beaucoup maman Tita Mete napesi mbote bisiko zali napesi ya Lolo Dionge mbote napesi famille tout Dionge mbote wana tokozonga mpona to développer sujet na biso na frère. Bonjour frère. Bonjour. Oui, ça va merci. Sujet na biso mokolo tokoya sur le coronavirus. Sikoyo coronavirus ezali etumbu ya Nzambe to eza maladi moko demonika. Oui, d'accord, na sepeli mpenza mingi nakokoloba eloko moko eza na eloko moko te koleka na se na moi eleka likolo ya Nzambe te parce que maladie ya coronavirus c'est un esprit ya loko l'esprit obenga malaria esprit ya typhoïde donc eza maladie nyonso ezaka na esprit moko ya na nsima nango mais eloko moko nakokoloba ke esprit ezaka likolo ya esprit nyonso eyaka nde Nzambe yango omona ke confusion moko esala epai ya bato te eza na eloko moko te kokoéchappe Nzambe eza na eloko moko te kolekela ke Nzambe alali eleki Satan alekisi yango ezalaka te eloko nyonso elekaka na maboko ya Nzambe yango nayebisaki peuple de Dieu mingi ke bafamille ebele ekabwani makambo ebebi nini ezalaki basi ezalaki église baprofete bazalaki na ngolu ozoka profete obenge na telefone alo azoyebisa na kati ndenge eselengeli mpa azoloba na solution oyo te ozangi mbongo okota na ndako tobondeli zela mbongo ezobima na saki baprofete wana na mikolo bakoti na bandako bazobima te donc nangi natalisa peuple de Dieu eloko moko ya makambo ya sika ingi kotalisa ke omoni na ntango ya baprofete eli basali ya Nzambe ozoke un prophète de Dieu eza bouche autorisée ya Nzambe quand il parle ozo sentir que non c'est la présence de Dieu lui-même omoni ntango babengi prophète eza mpona tioko te to po tokopere mutu moko akende quelque part ayelanga message nsima na prophétiser ce n'est pas ça prophétie ezali nini eza teke mpona sentiment na monaki mutu wana te mwa tentire ebongi donc aza na mwa mbongo na prophétiser se eza yango wana te prophétie eza eloko moko eutaka na esprit oyo eza supérieur donc nangi nalekisa peuple de Dieu nini makambo oyo na plan ya Nzambe ese eyebanaki donc mobandi makambo oyo epe akosukisa ngo ezali moko Nzambe donc soki mpe bato bakokufa nombre na Congo babanga te bakokufa na bango so Nzambe asi alobaki mais bao mpe bakokufa te bozala na kimi komela Congo bololo te kokende te kokende obaka soki nini te elengi na biso eloko moko ke oyo abatelaka ezaka nde Nzambe eloko moko mpe elengi naloba eloko moko kobosana te suki epesaka solution te oyo bato oyo bakoma oluka suki na Bible nsima omela te wana eza confusion parole ya Nzambe eza na eloko biso tondima suki te biso tondimi nde parole donc biso toza nde baenfant chéri ya parole donc ntango oyebisa yo eza na makambo mosusu il faut bato bayeba tokomi na temps nini ntango yo banda kozwa na mobali wana est-ce que oyebaki yango conséquence ezala nazolinga na yatalisa peuple de Dieu ntango David asalaki mabe na mwasi ya mutu nsima abomi ye eza na conséquence na mokanda ya roi baoloba nini après cela voici ce qui arriva ntango baoloba voici ce qui arriva so tobi na français malamu voici les conséquences récolte ya David na mabe asalaki osoto récolter le leurs mabe tosalaki sikoyo nga nalingi nayeba coronavirus yango existe déjà na mokili to eza mbaliso existe lokomi kobomaboma nalingi nalobaki eloko ya sika ezalaka te oyo tozomona nyonso ezalaka biloko esi esalemaka ezalaka nde ezongelaka ezalaka lokwa luka omoni bato batiaki sile eza eloko ya sika te ntango odotala bafilme bandoki bandakala to bandoki bando ozalaka nango likambo ya sika te coronavirus nga mpe nalingangi nayeba coronavirus wana eza malade ya bachinois siko ndeni biso tomemi etumbu ya bachinois oh na comprendre epai ya Nzambe chinois azalaka te
et pas ya nzambe nzambe ayebi ke moto nyonso aza être humain biso nde na se na moi toyebi ke chinois azali congolais azali sikoyo soki oyebisinga bongo yebisanga mpe adam eve ya bachinois ekosalanga mpe ese voilà sikoyo frère Ruben nalingi nayebela moko nini mboka na biso bakangi baeglise donc bakangi nyonso sikoyo nga na omona wana seke bazoprofite na maladi ya coronavirus mpo bapekisa bato kosambela directement ngi natalisa eloko moko eza confusion mingi bino bobengaka église eza nini moto azoloba bien ke église eza ndako omoni bato basangani te bible elobi yango te balobi ke nzoto na yo eza temple ya nzambe donc estce bakangi nzoto na yo moto akangi ne na sentiment naye akangi kaka alobi ke bokanga akangi eske akangi nde nzoto na yo car na bible yango nazoloba ke bofanda na baécriture boti kofanda na biloko ezolekaleka ekoleka nango oyo nyonso ekoleka me nangi nayebisa eloko moko église eza motu ntango tozoloba na ntina église eza motu estce ntango bakangi olobi bakangi église oyo bakangi bato moto azotambola donc église ezo existe mais lelo ezalaki mpe jour ya mokolo babengaka yango jour fete ya Pâques mais boni bato basangani te mais na moi bato catholique bakei na bango kosangana babendi mo 20 na baeglise nyonso babi non boya tosangana siko mpo anini te baeglise oyo baeglise de réveil baproteste esambeli te lelo nalingi natalisa eloko moko so otangi na mokanda ya daniel okomona kao toleka nango lelo mboka mobimba tokende kongumbamela ekeko moko boye mais daniel ntango azalaki na nzambe daniel azalaki na esika ne moko abondelaka mosusu bato basi bakomprenaki moko ya basali oyo bazali koyeba daniel bafandaki akeke mpa bazo mokonzi apekisi mais daniel azokende kongumbamela ndenge oza boye eza mpe ya mosusu bazongumbamela nzambe na bango elingi oloba te ke soki bazongumbamela bayebi soki no tozongumbamela te ngai nde tozosolola ye mosusu nakozala na obondela motema oko oyeba te parce que eza na besprit oyo ezalaka méchant oyo elingaka teke mosala ya nzambe ekende liboso mais nangi nayebi so boye mais daniel na nzambe na ye basukaki na kolonga malgré bato bazalaki ebele sika na ye biso na mokili bato nyonso babwakisa me nzambe abwakisa te frère Ruben dernièrement nauti otala na tv namoni namoni na église ya Espagne église catholique ya Espagne aigle moko auti likolo aye abuki croix moko likolo ya église wana et puis ntango abuki yango akimi et puis les gens disent subitement un pape akimi sikoyo nangi nayeba te ezalaki aigle wana ezalaki nzambe en personne ou soit ezalaki nini nalingi nafungola mwa busolo moko boye makambo ozomona ya aigle wana esalemaka nango banda kala nano omona te eloko moko nazokamona kongo bato azomona lokola makambo esalemaka na poto nde ezalaka lix bongo biso ntango totalaka bakatiere kongolo omoni abimisi nyoka dans l'esprit bomona nano yango te omoni moto asali bo abimisi bopa omoni bapigeon ebimi yango ezalaka demon te demon ezalaka ne banda kala mikolo nyonso ofandaka meme baninga no bomosusu bazalaka bademon to eloko ekoma lokola ya sika te epa na ngai nangi naloba nini peuple na nzambe azwa malili te parce que totangi na mokanda exode oyebi faiblesse epa ya bana na nzambe ezalaka risque donc zoka peuple de Dieu tango komaki agité Moïse azomona nde bato bazomona te lokola azaki mutu ali kukumu amoni soki na lobina landa na bango na koka na ngate azoloba nini garder silence tala eza maloba ya Moïse azoloba bien ke botika la kimia mais na tango muke bokotika le komona yete oya azaki koya na mangungu alobi te na tango muke bokomona yete soa toza na frère Ruben na pesi bino mbote susu une fois de plus na bandako na bino toza na sur le débat à propos du coronavirus. C'est quoi, frère Ruben? Nous sommes battus. Maladie à mon déjà bourré. Pourquoi nous sommes dire par là éternellement, nous sommes non, et aussi on a joué un soutien 2021 qu'on combattait sur quoi d'après d'après Bino à salle Nzambe. Depuis des bons monarchies, et qu'on dirait pendant combien des ans, bien mois, bien semaines. Oh non, tout le monde nous a posé le testament déjà. Oui, parce que yo pour qu'on photo mais nazo eloko moko est-ce que biki bamusu bakufa na malaria lelo bamusu bakufa na typhoïde eloko liwa ya spécial o bato bamoni omoni bato bazo banga nde liwa na bato musu ba biso to banga ka liwa te biso to banga ka nzambe bato bakomo banga nde liwa ozomona mutu est-ce que malade ngo ko style te na kolukula biso solution mais bato bazana solution pembeni solution ezali nini eza nzambe na koyebisa ke tokota na bamituka mutu asali accident omoni baninga bakufi yo ozosote bibeni mais bozalaki parmi bozalaki nyonso bavivant nayebi biso ke eza na bao bakokufa mais bamosusu mpe bakokufa te
donc oyo ayebi makambo wana eza secret nzambe nde moment oyo ya baprofete oyo babengaka bino na oyo batielaka bino oyo tala boye mama na yo asali boye botuna bango bayebisa bino kisi ya corona eza wapi po toyebi bango eza baprofete ya solo obenge abe atia lisusu bazongele nalingi nayesa bango bazongele lisusu na televizio bafanda papa benga bango tuna bango baloba biso kisi yango efandi wapi soki na plateau bateke biso nyonso tokokuta na bateke soki eza bapigme mokolo bakokima place bango bazali mpo bakomona ngulupa ya bato ozokota kisasa bazoya mbangu kisi eza wapi mpona yebi soki kisasa baespro baza ebele na makambo nde kolakisa bavrai serviteur basali na nzambe ya solo bango baza na mafuta na baaventurier nde ntango oyo nde bakoyebana bato bakufa na malaria te ezalaki onaki mutu bakufi kuna malaria onaki mutu bakufi kuna typhoïde bato bakufa eso te mpo ani baobanga liwo baoboma maladi na bango te eloko nde ozokomprendre te na mboka na biso bapekisaki balobiki batanga ezala te po ozokomprendre te ke bato mpona kokufa eza momesana eza nango elaka ya nzambe bato bazokufa na bango kaka nde bamesana meme basoso meme banyama bazokufa ndenge moko mais problème ezali nini biso nde totomboli corona ekomi koleka na nzambe nangi nayesa bato na nsima mwa maladi oyo bolongo na distraction ekomi lokolo bolingi botombola ye akomi likolo ya nzambe te nzambe aza esprit oyo eza likolo donc ngai nazosepela na nga soki bato bazokanisaka corona ezolia bato me naye soki nzambe nde aliaka bato paster wana na tv alobi na temps oyo eza nde temps moko nzambe azolatisa baoyo ya ye couronne donc soza distrait kaka boyeba okomdeya ya diable soki olati motole yo seke yo komona o mpenza ya lola esili yo lola emona yo estce eza esolo to alobi nayeka mpo sepesa pe nazoyebi soki mikolo bato kosuka baloba mpe bayebana nalobaki yango na bemission benabiki bela bapaster baza méchant na occasion mpenza aki repasse veste ya bien aluki mwa baverse moko ya kolengisa nango peuple de dieu bato nyonso bakota na ndako bazobanga nalingi nayebi so natali so eloko moko meme na guerre basoda soki bazokende tuma masasi ezobeta oyo aza na motema makasi akufaka te nalingi nayebi soki bato bakufa ce sont des pere oyo bapere nde omonaka kaka alengi boyo distraction tu batuti alali mais mobali atelemi abineke bituma akolonga soki oza na sire na nzambe na yo oyo abanda na yo yaya okobika ngai nalingi nayesiki bato balongola kobanga batya nzambe likolo meme biloko bozotya na zolo wana nde elobiko te oyo abikisaka eza nzambe yo so oyebi maladi kome bandoki babwakela yo babwakaka ngo ya kobwaka tifoïde ya kongo eske nani azaki tifoïde na mboka oyo mais eloko moko tolingi tozwa korona emata tika totikela nzambe nde amata nde kosala esengo makasi bon wana ezalaka makambo etalaka mboka bakonzi ya mboka nde bazalaka balobako confinement na bango wana mais nalobaka ngo maladi oyo balobiki ezotambola na mopepe ata baconfine na bango bato ata basali nyonso toluka nde nzambe bastratégie ya solo ya solo ezalaki basali ya nzambe oyo baza na mafuta tobondela epai ya nzambe asécurité peuple de dieu nde solution yango wana confirme eza solution te mais solution ezalaka nde nzambe eza te esengelaki basala nzambe basalana mpona kosunga bandimi na bango po oyebi na mboka nde batie confinement bato bakosouffrir makasi surtout so tobina totala na district ya ntango bato bakosouffrir parce que eza moto mosusu azwaka na ye ka taux du jour azwaka na ye ka mbongo na jour soki osala zwi mbongo sikoyo ndeni bao baconfinement avanda enlia nini esengi bapaster basangisa nde toyokaki babaki soki fali mpo batiaki mbongo soki mpe ya bajoueur mosusu batiaki mbongo biloko mpe ti sikoyo emonana te seke ekomi ya bien pouvoir gouvernement to ya bango na babota na bango te ngai nalingi nalobela eloko moko bible ebandeli kino suka elobi ka likambo ya bolingo nazokoso te bapaster ya motema malamu tozoyeba bango ntango bazalaki mpe na pasi bandimi banda kosunga bango sikoyo ezali mpe ntango yaki bandimi bakomi mpe na pasi bapaster mpe babimisa babanda kosunga peuple de soki kosalema soki ata baeglise misatu okosala yango tozomona moke ya bapaster baza kokute tomonaka balataka baveste tachere mpona campagne mpona kosala mais mpona kosunga peuple il y a des orphelins lelo yo ozolela ya mosusu te mais ya mosusu eza orphelin moko bazanga papa na mama yebisa ngai na moma oyo ya kolela ndenge nini eza na motu mosusu akufela mobali abikaka kaka ya mosusu soki ateki mwa mikate akobika nde nini mais kokuta paster na motuka ya chere carburant $100 mais mbongo wana esike kosunga bato wana te mais yango nazoloba kake eza kaka na motu moko soki otyeliki epai ya moto okolakela mabe nzambe nde aza nimero ya suka bapaster bosala mpe makasi nde bobelaka liboso boya na mabonza nasengi bino mpe bosangisa mpe bambongo na bino bokota bosunga bato bazomona mpasi il y a les gens qui souffrent
gauche droite bazozanga même lipa ya kolia pasteur ozana lipa ya mulai na ndako bombi mususu ozo yokuto zobeleke leta chata un mois wana yona fufuna masangu na ndako mais zana bato bazo souffrir il faut que lo kosunga bango na komonesa mais le monde va pasteur mususu botier dans azoté à la TV até kuna numéro na M-Pesa donc ce ka ke bino botindeli mbongo na M-Pesa dimnae les affaires à l'art parce que c'est lui qui travaille à l'hôtel, mange à l'hôtel. Vous voyez que même le président Kangi, quand il a échoué, donc, il y a des gens qui ont compte que les Japonais ont fait grandeur en Zambie. Nathan, aux hommes comme ça, les Amazones, disent que il y a des personnes qui ne sont pas là. Il y a des personnes qui ne sont pas là. Il y a des personnes qui ne sont pas là. Batal na biso balandi na biso ya partout vous êtes dans le monde donc comme déjà ko chiter l'émission na biso na frère Rigol wana tunda ko version de coronavirus ya ba pasteur botika pe nanu bosunga o eza bandimi na bino basunga ki bino na temps bino bozanga ki bino pe na air bon bazangi bosunga bango likambo ngo mo l'amour supporte tout so bosungi bandimi na bino donc ba makambo ko sila bino pe boza décider nazongeli sous frère na mai frère dernièrement décembre babelaki makasi bakosukosu ekezongi y compris nanga mo mpe nabelaki yango parceke ntango coronavirus ekoya bato bese so bomoi malade obelaka na nde coronavirus ezalaki yango to yango te bon nayebi ke motu nyonso akomi lelo soki abeli kosukosu ayoki mwa fièvre akomi mal à l'aise ifo aluka place mokanda ezali asala testament mais eloko mona enayebisa yo longola kobanga mobateli ezalaka nde nzambe mususu pa ko banga corona mais accueilli distraction ba tout mutu ba kufi mais na ngina lo baboy na ngina zonsa ne peuple de Dieu nyonso bazonga ba comprendre que nzambe ndaza likolo esprit moko eza likolo eza nde ya nzambe soka lobi ko kufa te voilà merci chiko frère ben balanda suka zo landa yo baza na posa peut-être ba susu baza na ba Chine wana bazo souffrir na ba Italie bazo souffrir na coronavirus netom balandi yo baki mati touché ba cause na posa ya ko contacter ceux qui ont un moyen oye bisamba mo place soit mi pe au pesi bon numéro ya contact. Oui, c'est simple, nga dans le Congo RDC numéro on en a plus 245 90 34 77 69 245 90 34 90 034 77 69 nde o ezali numéro na ngai nangi natalisa bino koloba ke tobanga te même na Chine même na Italie ezana basali ya nzambe oyo pe nzambe ayokaka bango bazalaki wana même parmi bango même bafamille na bango pe ekufaki yo nangi natalisa eloko moko na lobiki eza na eloko moko te koleka nzambe likolo nzambe ayebi. Mokili pasi mingi bona nini na mokili eloko ya malamu ezali te nzambe ngayo.